Bonjour, bonjour, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. Na pesi bino mbote, na kombo na Yesu Kristo, eza bongo pasteur Jerry. Toza wana toujours pona kolobela maloba na Nzambe na part na Nzambe. E bandeko nanu ba s'abonner te, tolobaka yango, lokola bon mesano bo s'abonner na chaîne na biso parce que toyebaka ko kabolaka maloba na Nzambe tango nyoso. Et soki totie ba video na biso bozalaka ba première ya koyoka parce que Bible lobi kondima eyaka na nzela na koyoka pe o toza ko kabola ezaka kabobele maloba na Nzambe. Alors tika Nzambe apambola bino sans plus tarder lelo to Yesu su kotali sabana na Nzambe makomi oyo Yesu masi aza koloba na biso etalobi tango na koya eske na kokuta kondima. Tozo ya kaka tango nyonso na ba video na biso pona ko renforcer foi na biso pona ko leisa ka kondima na biso elembate par rapport ya ba circonstances o toza kokuta nango. Bien aimé 2020 2021 eza ba ne oyoyo to uti koleka nango 2020 pardon na pasi. Mais 2021 et toza ko continuer nango na ndenge wana. Nzambe oyo abenga biso, to Nzambe oyo abimisi biso, aza capable ya kokoma na biso esika ye Nzambe alingi. Et bien aimé soki Nzambe garde yo en vie, eza en 20. Et parce que Nzambe wana aza na ba projet comme alobi na mokana na Jérémie que j'ai des projets, des bons projets pour vous, des projets de paix, non des projets de malheur. Donc Nzamba yebiti na nini ya bombelio parce que il y a beaucoup bakufi mais Nzambe a gardé yo na ngai tika Nzambe wana azwa lokumu bien-aimé. C'est pour cela nazo yakaka ko exhorter bana na Nzambe. Et bandeli ezalaka malamu mais na katikati ndezaka ba problème poto koma kino na suka. Et apôtre Paul a pesa biso exemple ya un coureur alobete akimi mbangu alembite kino akoma na suka po aiba na kozwa ekotina motole. Donc yona ngai pe na moment o tozo vivre na yango esengel na biso tozala fort bien-aimé esengel na biso to bakisa susu ba prière esengel na biso to bakisa susu koyoka kamaloba na Nzambe parce que Bible lobi la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Donc nazo insister là-dessus parce que belé na bana na Nzambe balingi koyoka maloba na Nzambe te. Mieux vaut à se donner na koyoka ba théâtre, mieux vaut se donner na koyoka information, mais tangu kaka komi na maloba na Nzambe akozwa pas même 10 minutes alongoli atiki ake kotala makambo ezanga tina mais makambo ekopesa yo bomoi makambo ezo mema kotombola kondima na yo batu balingi yango te. Et bien aimé sans plus tarder Bible ezolo bana biso na mukana na Nzambe Ecclésiaste chapitre 1er verset 8 okiti Bible ezolo bana biso ke na sena moi to tanga yango parce que na loba oyo ngana li koloba te mais to tanga maloba na Nzambe Ecclésiaste chapitre 1er verset na yango 8 to tangi na kombo na Yesu Kristo. Ce qui a été et ce qui sera et ce qui s'est fait et ce qui se fera, il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Ah, Bible azotali sabiso na mukana na Nzambe Salomo lokola moto Nzamba pesa ki boyebi azotali sabiso alobete onyoso tozomona lelo pe onyoso ezo salama lelo pe onyoso ko salama kokamwa ka eloko te bana na Nzambe to sutukilaka makambu te lokola bapagano. Parce que lelo eloko ezo boma biso eza distraction. Eza na nyonso ekomama na maloba na Nzambe. Eza ne loko moko te oyo makomi eloba yango te. Alors soki lelo batu bakomi distrait, soki lelo batu bazo sutukila makambu parce que batu bazo tanga maloba na Nzambe te. Eza ne loko moko te ya sika oye botami na sena moi oyo malgré maladie malgré ba souffrance malgré bitumba o ba makambo ndenge na ndenge zo salama bien-aimé Bible lobi yango ke eza ne loko ya sika te na sena moi mais siko ngai loko ezo kamusanga eza na bana na Nzambe bele bakobenga yo tala koto yo boye tala ozo kamwa nini parce que soko tangi makomi na Nzambe Salomo azolo bango ke eza ne loko te misu na yo nyonso si mona mais yonde mutozo comprendre te yonde mutotikal disre la fois dernière na ute côté na bana na Nzambe nazolobela sur na bane kolobela sur Matthieu chapitre 25 Matthieu chapitre 24 wana Bible ezotali sabiso ba bilembo ya tango ya suka na Matthieu chapitre 25 kuna kutu bakende ko lakisa biso baseka zomi oyo tokende kolobela tango mulai na ute kolobete biso bana na Nzambe il faut toza na kondimete Nzamba zali
pe afutaka baluka ye. Na uti kotalisa te toko kozala jamais distrait parce que Bible lobi akoya lokola moyibi. Alors tango Yesu Kristo azo talisa biso makambo na Matthieu azo lobi biso ke akoya lokola moyibi. Le problème est que l'air na tanto yebité. Mais le problème est il faut tozalaka toujours prudent. Il faut tozalaka toujours na page ya maloba na Nzambe. To comprenaka ke soki be venema ya marque oyo bandiko komela biso c'est que boye ya mwana na Nzambe komi pembeni. Alors, mwana na Nzambe nyonso oyo andimeli Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi. Oyo azelaka koyana Yesu Kristo, bien metango aza komona bilembo oyo akoza su disrete. Et pas na ye bata oyo eza bata ya prière. Et pas na ye eza bata oyo akotambola na kobanga Nzambe. Ba na ta oyo otokomi o nazote ya biso, eza ta oyo biso bana na Nzambe totambola na kobanga ne Nzambe. Mais au kuta jusqu'à présent, ezana batebele bakangami na ba distraction ya ndenge na ndenge. Ezana batebele ti lelo bazoke na bandako ya nganga, ezana batebele ti lelo ayebi nanu Yesu te, ezana batebele. Bien aimé, notre but ya prédication, c'est de montrer aux gens que Jésus-Christ est Seigneur et Sauveur. But ya prédication na biso ezako poussa bato bayebi Nzambe te baya na Nzambe. Et biti ya prédication na biso ezate kotalisa bato oyo bazomonete Nzamba tikiye, Nzamba zate na minito ba comprendre qu'il y a un Dieu d'Israël, un Dieu qui exauce les prières des gens, de ses fils. Bien aimé, totanga mukanda na Nzambe moko o tozo comprendre susu lelo. Bible za koloba na biso bwe na mukanda na 1 Thessaloniciens chapitre nango 5 verset nango 1er. Verset 3, et quand les hommes diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine les surprendra comme les douleurs de l'enfantement surprennent la femme enceinte et ils n'échapperont point. Donc, tangu nzamba zo bisabiso te, tangu batu akomone te kimie koti, tangu batu bakolome te paix et sûreté bandi, alors une ruine soudaine surprendra comme les douleurs de l'enfantement surprendre la femme enceinte. Donc moi si oyo azana zemi ayebaka te penza mukolo nini tango yango koya ayebaka te. Donc biso ba oto zana sena moi oyo mais Bible eza ko bisa biso boye na senango eloko na sepelaki na verset auto partager lelo Bible lobi mais vous frères Bible eza ko loba te mais bino bana na Nzambe mais vous frères vous n'êtes pas dans les ténèbres pour que ces jours surprennent comme un voleur. Bible eza kotali sabiso lobi biso ba oto yebi Nzambe makambo oyo kokai ko surprendre biso ne loko mokote. Omoni mwana na Nzambe oyo yebi Nzambe lokola mokonzi pe mobikisi. Pe atanga kamaloba na Nzambe, be venema nyonso o tozo vivre na tango oyo. Oh, il y a des faux prophètes, oh, il y a des faux prophéties, oh, il y a des guerres, il y a des comme ça, il y a des épidémies, tout ça. Et quoi qu'on se prendre biso ne lo au mon côté. Mais ça n'a pas tebele ti lelo ba ningani na kondima pona makambo oyo parce que pona bango eza lokola surprise moko boye mais pona bato ba yebi Nzambe eloko ya sika ezali te comme Salomon a dit il y a rien de nouveau sur le soleil. Mais le problème est il faut y bande maloba na Nzambe pour comprendre que eloko asike zate. Yango maloba na Nzambe na ye ko rasire yo. Nga nazo ya ko bangisa yo te ke no obanga mais nazo ya ko rasire yo na peso assurance ke pa na Yesu Masia atiki yo te. Atako malade, atako mikakata noto ba pasi azana biso elongo. Et eloko ni nazo confirmer yo. Bible lobi boy. Vous êtes tous des enfants de la lumière et des enfants du jour. Nous ne sommes point de la nuit ni des ténèbres. Ne dormons donc point comme les autres, mais veillez et soyez sobres. Car ceux qui dorment la nuit, et ceux qui s'enivrent la nuit. Mais nous qui sommes du jour, soyez sobres, ayant revêtu de la cuirasse, de la foi et de la charité, et ayant pour casque l'espérance du salut. Car Dieu ne nous a pas destinés à la colère, mais
à l'acquisition du salut par notre Seigneur Jésus-Christ. C'est ça la bonne nouvelle otoye nango leloyo. Bien aimé biso batoto simba mi epai na Nzambe. Yo mutoye bin Nzambe kozala kote pate kangama na Yesu Masiya wana. Bible lobi abengi biso pona kanda te. Makambo nyonso ezoleka eza ya biso te. Eza na bakolo nango. Nazo rassuré yo bien-aimé que batela kondima na yo gardons notre foi. Bible za kolobana biso to elobiete ayez revêtu de la cuirasse de la foi et de la charité ayant pour casque l'espérance du salut. Batela kondima na yo. Zala na bolingo na ndeko na yo. Simbaba na maloba na Nzambe bien-aimé. Et Bible lui kobungisa elikiate l'espérance du salut. Elikia na yo ekangame pa na Yesu. Eloko yo okokai kokufa oyo ndeko nanga ale moloto aloba. Na kufi mena elikia ya kosala nini ya kosekwa. Ata na beli mena ebike na kosala nini na kobika. Esika oyo bana na Nzambe efo batelemela yango oyo. Ce n'est pas le vaccin. Vaccin ça n'a rien à voir. Naibisaki ndeko moko nga na lobi nga na kozwa vaccin parce que makila na ngai eza na makila na Yesu Kristo. Makila na Yesu Kristo eza plus fort que les vaccins o bazo pesa. Ce n'est pas le vaccin o ekobikisa nga mais c'est makila na Yesu Kristo nde ekobikisa ngai. Donc kobate la kondima ya mutu eza na ebele na tango oyo bazoyeba te bakokimela wapi bakosala nini non fona kende na Afrique pokuna bazopesa vaccin te mais na Afrique pe malade ezali et soko kimi Afrique oye na Europe kupe malade ezali mais fo kimela wapi e kimelo ya malamu eza epa na Yesu Masiya. Bien aimé, kozala lokola bato te bazomona makambo eza makambo ya sika. Pona biso bana na Nzambe, eza ne loko ya sika te. Bible lobi, mais vous frères, vous êtes pas dans les ténèbres pour que ces jours vous se prennent comme un voleur. Bible eza kolobana biso poete un jour makambo yo et se prendre biso te. Et loko ni na sika yo zo banga. Et loko ni ne se prendre yo na sena moi oyo. O Bible lobate, makambo nyonso, ya épidémie, ya malade, ya boy na boy, ya souffrance, il y aura des tribulations, il y aura des toutes. Bible alobela yango. Bible alobela yango nyonso. Bato baza surpris na makambo yo, eza bato bayebi Yesu te. Et bato bayebi Yesu te na minute oyo bien aimé, baza débandade, akende boy mabe, oyo kana discours na ye, aloba boy mabe, et aloba boy mabe, akangi na ba démon, akangi na Nzambe mutasali. Bien aimé, makambo nyonso, Nzambe si aloba yango. Alors, lokola Nzambe si aloba yango, kozala sécurité. Mais Nzambe azo yebisa yo, nanzela na mosali na lelo na tongo, ete o comprendre que eloko yo kokai ko bate la kati na yo, parce que makambo nazo loba nazo fondé yango te, nazo zwa yango na écriture na Nzambe. Tango nazako tanga nazako lakisa yo. Na verset 9 Bible dit car Dieu ne nous a pas destinés à la colère, mais à l'acquisition du salut. Nzamba apona biso pona lobiko. Nzamba aponi biso te pona kanda. Malgré ba problème ko koma, malgré mi kakatano, malgré maladie, mais ozali oyo Nzambe apona déjà pona destination ya bomoi na seko. C'est ça dans notre langue on dit ça, di salut, bomoi ya seko. Nzamba apona biso pona bomoi ya seko. Alobi ete aponi biso pona colère te. Nanzela na Yesu Masiya. Alobi pona biso. Et ce n'est pas à la sobre. Et y a revêtu de la cuirasse de la foi et de la charité. Et y a pour les casques l'espérance du salut. C'est ça là où j'insiste que Matea oye komela yo o comprendre te eloko yo kokai ko bate la malamu Yesu Kristo azotuna ba yekoli. Alobi est-ce que tango nakoya nakokuta kondima na kati na bato. Tango azoloba boye, a comprena kete e kozala na ba problème moko kozala très dur e koya na kati na ba vie chrétienne na bato. Et bato ebele bako wanga na Yesu Kristo. Bato ebele bako comprendre que Yesu bako wanga na Yesu Kristo. Pe bato ebele bako monete makambo est-ce que utie pa na Nzambe, to utie pa na Nzambe te. C'est ça des questions o eza poser lelo. Eza na bato babimisaka ba prophétie wana nga pe nazote ya kaka na kati na chaîne na nga ya YouTube.
Et ça, ba tebele ba bimisa ba prophétie que maladie o dans 3 mois ezo sila. Maladie o dans 2 mois na ebisa bango pe na lobaka ya ngongala lobi muto akosisa maladie o eza muto abandaki maladie o eza nzambe. Bien aimé, Bible eza kokende musika kolobete aucun malheur peut arriver dans une ville sans que l'Éternel soit l'auteur. Donc na makambu nyonso Bible eza koloba na biso biso bana na nzambe. Na ya mabe na ya malamu to kumisa nzambe. Donc, tant nzambe a permettre ba makambo ya boye salama, eza po ete ape bato mususu ba yeba ki nzambe te basa nini, ba yeba nzambe. Bato ba longwa ki musika na nzambe, ba zongela nzela na nzambe. E biso bana na nzambe toko kamwa te. Parce que loko ya sika, loko la Salomon lobi, il y a rien de nouveau sous le soleil. Et loko ya sika ezate. Makambo ezo salama lelo, nzambe si aloba yango. Basakolisi basakola yango. Alors, biso bana na nzambe to yebi yango ke to bongama to batela kondima to zwa Yesu Kristo lokola moboko na kati na ndako na kati ba vie chrétienne na biso to kanga bana na biso otie bana na yo wana otie mwasi na yo obandi kobondela nzambe osopeli bango na sena makila na Yesu Kristo spirituellement ke baza la couvert na sena makila na Yesu Kristo. Bien aimé bana bakokende école mwasi akotambola okobima okosala nzambo ya batela ka Israël Bible lobi alala kate animba kate nzamba kokende na yo pe akozonga na yo maladi oye ko banda pe ko sila nzambe wana akozala na yo elongo pe okobima inébranlable parce que Bible lobi abengi biso te pour la perdition mais abengi biso parce que to kende na sali et pas na ye. Si nous sommes réellement les élus de Christ, si nous sommes réellement une nation de réserve de l'Éternel, bien aimé makamboyo eza sikate pe eloko akobangisa biso ezate. Eloko esengi kobanga eza enfer. Biso bana na nzambe. Eloko esengi kobanga eza masumu. To banga nde masumu. To banga kokangama na satana. Mais maladi, mikakatano, minioko eza na parcours ya destination ya vie chrétienne. Donc okoleke la wana maladi ekoya na vie na yo minioko koya comme yaki na vie apôtre Paul bandeko nyonso baleki biso nyonso toleki na ba souffrance pe toza koleka nango na sena moy mais eza obstacle ya kubanga te eza ini chemin o ezo mema biso na ngomba na Golgotha esika wapi lobiko na biso utaki. Eza ini chemin ozo mema biso na vie éternelle par rapport à ma souffrance, par rapport à ma kambo kokuta nango, par rapport à kozanga problème boy na boy. Eza kaka canal o nzamba zo lekisa yo na ngai to leka na nzela wana me batela kondima. Batela kondima. Yesu Kristo azo ba eske tangu nakoya na kokuta kondima na kati na bato. Donc batela kondima na yo, bomba kondima na yo koleka biloko nyonso oyo kokai kozwa le plus précieux et loko oyo leki le plus précieux ya vie na yo eza kondima na yo ko lenga lenga te ko se trembale te na ba moment oyo toza kolekisa na yango eza ne loko ya sikate na sena moyi oyo na asir okozwa maloba na nzambe tango kovanda na ndako na otanga maloba na nzambe bien mukanda na 1 Thessaloniciens chapitre nango 5 verset banda na 3e kino kita na sena 9e okuta makomi na nzambe ezo kopesa biso assurance que toza na Yesu longo. Christ en nous c'est l'espérance de la gloire. Donc Yesu tango azana biso bien aimé maladi mikakatano minyoko eze loko ya sikate. Tozo vivre na vie chrétienne to mesana na Yesu na biso atambola kana biso ndengwana et puis na nzela ya maladi na nzela na minyoko na nzela na ba souffrance tango atombola kabiso ndesika wapi totatola ka kombo na ye tika nzambe wana apambola biso nyonso ba nyonso tokolanda video oyo toyeba ko like yango pe toyeba ko yoka ka maloba na nzambe mingi parce que yango nde ezo sala ete kondima na biso elembate na ba temps difficile o toza ko traverser na sena moyi oyo tika nzambe alola apambola bana nyonso ya Jésus vainqueur apambola bandeko nyonso balanda kabiso apambola bandeko nyonso bayoka kabiso tangu nyonso nzamba alola apambola bino tokutani na ba video na biso ya sima yebana ko commenter pe yebana ko tuna ka ba question oyo osengeli nango ko tuna nzambe alola akozanga te ko pambola yo tokutani bongo na sima na kombo na Yesu Kristo.